Donc kozala de chabre boye, nayebi ke eza ye nde apesi makambo kua. Eza te o Fally Ipupa. O non, lelo nakenda Poto, nakenda ya mbongo Fally te, nakenda ya mbongo Ferre Gola te, nakenda ya mbongo Montana te. Banda poma Ingile mata botiango mobimba, moto aleki nga na oyemba aza te. Naloba boye. Oyebi Fally Ipupa, faut yeba Koffi Olomide, parce que moto asali Fally, c'est Koffi Olomide. Moto afaçonné Fally, c'est Koffi Olomide. Moto amema Fally Poto, c'est Koffi Olomide. Moto asala abetisa Fally baconcert ya kitoko ya danger, c'est Koffi Olomide. Moto asala Fally bayeba. Et puis lelo nayebi so bango babiru tu baka pembeni na Fally wana, baza bato bazalaki bato ya vieux Rambo, bazalaka mpe entouré na vieux Rambo. Nayebi ke bachanteur nyonso oyo tozwi, Fabregas, tozwi Bina File, tozwi Ibrator, tozwi bango, natanga natangi koma bango na publicité, nalasa bango ke ngai naza maître na bango. Oya maître ya Ibrator? Boye bote boyemba. Ah, ebala loyembo, ata yo moko. Tikokosa makambo. Tika ndenge nini Ibrator aza ebala loyembo, bato bayebi, bandima ye déjà. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dielo Mata, la présentation Nera de Sarabino et Sika Lomataniati. Actualité oblige, parce que je suis déjà là avec mon invité. Je pense que lelo est à boire et à manger, parce que nous avons invité mon surprise au Banami Kilibola de partout, là. Nous avons déjà besoin de like et puis ba commentaire na bino, parce que ya kolobezali. Et puis na sik déjà bozomi tout na invité ngo zanani. Bozelaka Dielo Mata kobengela bino, parce que na yende to kopensante. Avant déjà de passer la parole à mon invité, grand merci à Faya Basket, Ndeko Guy Basket des continents. Un grand merci aussi à Yabuno Lubika, l'argent propre en bon soin. Pourquoi pas aussi à Jojo Naimen, était avantageuse, le patron éternel. Un grand merci à Shuna Chanel, la parisienne, moi Sinzambe, na moni wana pe na musika, donc Pirvé, ya petit na Unique et les 7 codes mondiaux, Willy Moucheni Balobi, na mabele déjà. Un grand merci aussi na batutu ba radio Lomata. Donc bien déjà invité na biso leader de Chabron. Donc je pense que aza invité surprise, parce que Dieu Lomata akendeka fouya fouya fouya, parce que yani mon ami Kilimelelo akiti na ndenge bakin face na Dieu Lomata, parce que bato bacomprendre makambo ndenge ezokende. À qui je dis bonjour au pays, bon retour au pays. Merci Dieu Lomata, ça dit beauté na lelo mabe konsi ba design quoi. Yoka yo. Merci à trop. Napesi bato nyonso bambote balinganga partout dans le monde, na Australie, Paris, Belgique, na moi Balionel Koko na Liège. Donc de Chabo, ça dit lelo topesela quoi. Vraiment. Lelo topesela de Chabron, balobi oza motu na ngai depuis bato baolanda pour la première fois, balingi bayeba Chabron oyo Lomata yambi lelo de Chabron, carrière na yo, soit musique ndenge obandi lelo, avant kota carrière en solo, obandi wapi, obeti na baorchestre nini mpo lelo ozala de Chabron oza lelo? Ouais, merci Dieu Lomata. Nga vraiment na wuti. Naza te lokola baartiste oyo abimi kaka dans le néant boye lelo mpe makambo, mais nga pene na wuti pene na source, que son nom repose en paix. Aji Serex, ye wana aza mayesu, moto akadre nga na guitare, apesanga makambo déjà, bakotaka boye do, bakitaka boye, basalaka boye. Donc nauti mpe na baorchestre baquartier ya mabele, donc dans l'espace, donc ba OBG, bato bayebi na bapetro Congo na batiango, bayebi masolo, c'est ça. Neti nini ya minene ya mboka oyo avosala carrière en solo na? Ouais, déjà baza guerrier, aza soda makasi na évolué. Donc na introduction ya masolo tosali, nalekaka epa ve na biso Fally Ipupa, donc El Marabia, naleka wana, mais tellement kotana mwa chance ezalaka mwa mokie, bacomprenait ke déjà baza na makambo kingodingodi esala, basalaka ndeti bave wana. Mais ye kolongwa wana, nakende epa ve na nga Sommet de Sommet Perator Facia, mokolo mbala ebele, c'est-à-dire nde apesaki nga nzela. Napesi ye mbote place azali, papa na Ledri Rolin, nayebi ke ndenge otala nga boye esali bien. Donc ye nde apesaki nga nzela na featuring moko boye na sœur na biso Mg 30, napesi mpe mbote mpe azali sœur Marie. Donc nabetaka eloko moko wana, ye mutu apesanga visibilité ke leo de Chabro. Donc c'est ça. Après wana nakendaka mpe na Jet Set pa président Ferre Gola, le Padre Jésus de Nias Nika Boronina toujours. Donc napesaka nzela, histoire eza ebele, mambo obetela ya olobela pene ezali quoi. Mama olobela ezali. Tokota sikoyo, tofanda mwa moke baplace oyo yo olekaki, parce que so totali bien, place oyo ozwi pena mwa makambo oyo epesi mwa chance eza epa Montana Opéra. Mais soki tobeta nano epa Fally, nde olobiki basalaki neti kaka, parce que toyebi que c'est un bon chanteur, eza mpona kokumisa yo te, bato bakoyoka yo. Et puis nazo recommander déjà bato, parce que tobeta mpe masolo na ye a carrière en solo lelo, aza na bachanson na ye eza déjà na YouTube wana. Bolanda etoko, boyoka yango, bolanda Déception, bokoyoka yango, bokosentir mpenaki artiste ndenge azopanza, parce que ya koloba kuta ya te, ye mpa nayeki ngonigoni, mongongo eza eloko te. Donc ya koloba kuta ya te. Parce que pourquoi oyembaka bien, mais epa Fally Ipupa okokaki koyemba to bie batikalaki na yo te? Eza mpona tricage ezalaki to baseki wana ndoko kokopesa te? Te, omoni, musique na biso ekomi kotambola na bandenge moko boye par rapport à bamusique oyo tomona ya baétranger, ti banigérien. Namona mwa amour mo ezalaka, bafeaturing, tout ça là. Mais biso na Congo, biso na mboka oyo biso toza, mwa kento mo ezalaka quoi. C'est-à-dire eza teke nakoka te oyo déjà boguerrier. Donc nayebi kene bana Zamunda tout ti bamoni nga, basepeli, bayebi ke déjà batobolaka, pasolaka banzela oyo na grand chanteur mpo Lomata. Nayebi so na mit oyo na Petro Congo ntiango mobimba, grand chanteur c'est moi. Donc kobanda poma Ingile Matabo ntiango mobimba, moto aleki nga na oyemba aza te. Naloba boye, bafe nanga bamokonzi dunia bayebi, bafe nanga ba Vincent Okele bayebi masolo wana, badina boyela efoloko, mwasi ya pembe, nayebi ke bayebi masolo. Donc bayebi ke déjà bo grand chanteur asakana te. Solo na salue Vincent Wikele na ndenge système de ondeka Tony Winkele. Mais sikoyo ere olobi ke de Petro Congo na ntiango boye chanteur aza te, kaka yo. Oyebi ke nga na kotangela or récemment toyamba mpe Jenny Répondeur, aza mpe chanteur. Toyambaki, tomona bachanteur mpe baza mo ebele na Petro Congo, bato babimbima mpe mo ebele. Ere olobi ke aza te, tomona mpe bagezi bawete mpe lelo baye bango mpe baleader, babe bana ba Petro Congo. Mais nayebi te sikoyo yo olobaki aza te. Même bajenny Répondeur bayebi, babike o guerrier soda makasi, babike déjà bo makambo omoni. Otanga Jenny Répondeur. Ntangi Jenny na Gezi Mawete. Jenny nawe Gezi Mawete, napesi Gezi Mawete mbote place azali, agara bina na boyeka machine wana, famille wana palin, tokodevie te, tokotuta bordi te wana ya palin. Ye moko ayebi place azali. Nayebike soki otala émission, en tout cas esali plaisir trop quoi. Nakopesaka conseil mo mpona Jenny Répondeur. Donc omoni, musique basala nango baventure te, musique eza baje te. Musique faut okende ngo na alignement, na droiture. Carrière bablaka na carrière te, ki leadership babotamaka nango. Mais déjà baza leader ya mabele. Donc na miti otyango na maboko na nga tande bayamba etoko, etoko ezoyembama partout, etoko. Totamboli te. Oleka etoko yo mo voir me moye na mabele nabi awa to na Petro Congo na mabele na nga oki etoko ndenge ebeta partout. Toleka bato babela deshabo, deshabo na miso. Moto akangi mabele eza deshabo oyo bazwa nga papa Israela, oyo nga papa Bethlem, oyo papa Gali, soki Galini. Non, la botika disa soko ndeko nanga. Et puis elo omona balomata omoi déjà boni eza boye na répertoire osakana te. Na répertoire nakozala ata na ba 14 titres na banzembo na beta oyo eyokana te, mais eza archive. Omoni, un artiste faut koyeba ndenge nini odéveloppe je tokoze limité te, faut kointerpréter. Mais nakozala te na lega émission boye na bando oyembaka nzembo, nayemba nzembo ya Werrason, nayemba nzembo ya Kofi. Non, faut na identité. Ata koyemba wana, mais faut na identité, eloko moko ya yo moko. Yango déjà babeta ba Par hasard ekanga, abeta babalabala ekanga, abeta bapito pale, bachéri koko. Toye wana déception kala te. Ntango nde esala makambo, nayebi ke Sandra Amba, mare chef, napesi ye bamerci ya trop place azali. Donc ozala de chabre boye, nayebi ke eza ye nde apesi makambo kua. Eza te oyo Fally Ipupa oyo, non. Lelo nakenda Poto, nakenda ya mbongo Fally te, nakenda ya mbongo Ferre Gola te, nakenda ya mbongo Montana te, nakenda na bapropre effort en tant que guerrier, en tant que soda. Donc mingi oloba te quoi, mpona olobaka yango wana quoi. Mingi aloba eza te. Nayebi te déjà parce que tokocontinue na biso na yo, mais nayebi te soki okosala mpe appel ya bandeko. Namoni quelque artiste baza awa. America Tempo oyo aza chef na biso, so tokobenga kokota bani America Tempo, kota na madrum. Nga alinga rakaraka malgré tout, accompagnateur azwi mwa retard, car ne ekangami na embouteillage. Biso nteke toyaki da mwa vent, tofofile na bacar na biso moi toza quoi. America Tempo, nayebi te toyemba nini. Ah, babiloko eza mwa ebele, mais ngai nalingi sikoyo avant tokota déception, obete biso histoire moko ya mambo bobeta featuring mo entre Montana, yo et puis na Meje. Avant sikoyo Tempo anyata eloko ya yo moko, est ce que ozongisa su bato na mwa extrait wana, eloko osalaka wana, mpo bato bacomprendre oyo avant tokota na mambo na yo moko? Nayebi ke bato baotala nga to bamoni nga déjà boye, basepeli fort, baza vraiment na esengo kwa. Maloba no ya bolingo ekomi opesanga sai. Tobandaki ndo bamineur, tokomi bamajeur. Bacaprice na bolingo yango na mezana na yango mame, bolingo no esekomeli. Wa série wana. Wa série wana. Donc nako ba 10 ans passé, ba 10 ans passé. Soki lelo eza nde nini, nayebi te. Soki lelo mpo tocontinue, nayebi te soki okobenga nani, okosala so extrait, bato bacomprendre pene. Makondele, Makondele, c'est-à-dire chanteur de charme, Makondele. Chanteur de charme. Ye nabenge chanteur de charme ya bade. Donc moto aleki ngai na deuxième voix na Congo mobimba. Aleki yo na deuxième voix Congo? Na Congo mobimba yeyo. Ye. Mpo nga mo aza na nzambe ya bade, Hercule ya bachanteur de charme oyo. Ya bade. Avant soki toyemba yo bio ya nzambe ya bade, yo oleki bamabialo. Te, wana baza bavie. Bato. Naponeli yo moi chéri, yo lingi na yo kaka butu, mais désolé nga nalalaka ne toko. Sandra Amba lingi alala nene toko. Pourquoi kimambila ne subi po azangaki bilei ti eh, yebaka eza motambo azalaki na posa kovivre mamai eh, tokolala na etoko, tokobaluka na etoko, tokolamuka mpe na etoko. Yoka mola ya moto bayebaka ngo na ibale te, aozo plonge na bafaux projet mpo boya ngai. Yoka parole, awa ozo plonge na bafaux projet mpo boya ngai. Natuni eloko moko, est ce que nsima nzete na liboso nzete eyebanaka? Oyoka banzela. Parce que neti bachamp oyo yo oprécédé, to continue nga moko, neti bachanson na yo mingi, bathème wana, bathématique ya bachanson nde toyokaka, est ce que ezalaka bachanson moko écrite par yo moko ou bien opéra mpe pa baparolier, soit bachansonnier mo bayaka bakomeli? Te, nakozala nga te. Napesi masa na ngai Kinox Desas, nayebi ke aza balibanda, azolanda nga. Aza master oyo toyemba na ye, totravaille, mais akola na domo ya kiparolier kasi na ye. C'est pour cela ntango na bande kosala baprojet na nga, aza moto mpe acontribue na ba 1 plus quoi. Donc nakozala nga te, baka tout nasala yango nga moko, non. Siko ere olobi bongo, toya siko wana tofanda oyo olobi ke Fabregas Bina File aza chanteur te, Fabregas kutu donc apusana te. Na ndenge nini bato bakola nde bayebi ke Bina File na Fabregas bapesi makambo na moko, baondima bango atake bagrand babon, yo sikoyo oyoboya bango na ndeni? Yo oleki neti Fabregas na Bina File na ndeni? Omoni eloko na biso deja, bapesa nsima te mpo asala succès. Omoni succès nasala na minti oyo, napesa nsima te mpo nasala basuccès oyo, mpo nakende bamikili, napesa basima te mpo nakota studio nayemba. Ngai aza guerrier, aza mpena soda pene ya makasi. Banani bapesa basima? Me bango mo bayebisi mpo natanga bakoma mpo bakangisa nga, mpo baluka nga. Nga na bunda na bango kaka na miziki nde tokendaka nango kwa yango. Nayesi bango moto akangi mabele na miso eza de chabro. Donc Congo mobimba, partout, partout dans le monde, bayemba nga etoko. Tokolala na etoko, tokobaluka na etoko, tokolamuka mpe na etoko. Mola ya moto bayebaka ngo na yebale te, ozo plonge na bafaux projet mpo boya ngai, olelisanga lisusu mama na beni telomata santi yo okosanti yo moko. Obike kose déchaîner na kingodigo de pa wana pene ezalaka cop na yo wana. Donc lomata ya mpona kokotela ye te. En tout cas so nandimi na yemba ye lelo, parce que biso tozala au milieu du village, tozala journaliste ya motu te. Motu asala mosala ne bien, il faut toujours kopousser culture na biso. Jogo Aberi, bambote ya trop, mokonzi dunia Jani Belge Torres. Donc bamasa na ngai libanda, napesi Gia Mbalu Maboso, Christian Mafuta, champion gauche Mokala Benzo na Montréal, Christian Mandala. Donc champion gauche, nayebi atikaka nga te, azalaka na nga na ntango ya pasi, avivaka na nga. Donc jamais no... Ismaël Atweka, Ismaël Atweka, président la dilu ya village Mbote Mbote, ingénieur Baso Bosomo. Mais siko aire tokende ndenge nabosani modérateur Wiflor Swata ya mama li yango. Siko déjà par rapport ya bacouleur oyo obimisaka lelo, so tobi neti modèle na yo na champ ezalaka nani? Modèle na ngai eza lelo bazalaka su te, eza bapepe Kale. Pepe Kale. Voilà. Neti sikoyo obi Pepe Kale, bato ebele bawana mpo babike ya mpania mpe ya sonam, notre papa wana azalaka na kingodingodi ya neti eloko nini ya Pepe Kale oyo neti yo etikala okosala yango ya bien? Likambo ya mishu ya motema na nga, ntongo na pokwa nga na kati ya bwale, yo kokende yo kotikaka mawa awa na kati ya motema oyo emesili kobeta mpo na bolingo, ebeti mbangu mbangu mpo na pasi. Yo kolelisanga mpo lelili delomata si ya mitema tosalaki bonde Kongo. Ya ndenge na biso mikolo babengaka kombo moko boye. Kombo nini? Boyoki yango te? Kombo nini? Mikolo babengaka Petit Kofit. Yoka yo lisusu, bino olukaka makambo. Petit Kofi? Ouais, Petit Kofi. Bane bapesi kombo? Mais kombo wana une explication bo Nzambe. Nzambe la comprendre te, faut na baptiser des chats boye na une inspiration yo moi na bimi Petit Kofi. Saka namoni mpo ndire otravaille mpe verambo trop. Napesi vie nanga Sandra Kazadi mbote ya trop. Siasi ya suka. Wana yaya, napesi ba sœur nanga ba ya les news de star, namoni leader, donc bambote ya trop. Mais sikoyo par rapport musique ndenge ekende lelo, salon de Chabre leader lelo, omona makambo na miso na yo moko, otala mpe yebisa biso lelo, so tobi artiste oyo. Aza neti numéro 1, parce que lelo musique ekomi na polémique wana. Obena numéro 1 lelo, actuellement lelo, selon Deshabo, nani aza numéro 1 lelo? Moto aza numéro 1 na makambo musique, Gaz Mawete. Gaz Mawete? Ouais, Gaz Mawete. Po bato baloba Fally moto aza numéro 1. Ah, Gaz Mawete moto aza numéro 1 ti maboko mpona Gaz Mawete wani machine. Numéro 1 ye wana? Ouais, numéro 1 na musique ya Congo, partout dans le monde, c'est Gaz Mawete. Yo olobi Fally te nde. Fally Ipupa, ah. Omoni mambo ya chant eza na papa de Chabo, apana bango bashelali awa. Yoka eloko, ah, nayebi ke na pane baleli babeli oyo nene bimisa. Baleli. Baleli nene bimisa papa e mpo nini okimbi ndako e likambo vérifié te, mpo nini ondimi vie ya kidiba bia e obalanga na mbongo e soki mabebenga bafami tosolola o okimi ndako na yo, okimi bana na yo, nani kobokolo bango? Papa ya bana ye, zonga ndako tobongisana malembe papa e ayoleli. Deshabo. Na bango te. Makambo elali ya kwa. Mambo elali ya masiko par rapport ya lelo, ndenge oza lelo leader, yebisa biso nano ezo évolue ndenge. Est ce que évolution eza? Est ce que Deshabo mpenza, ndenge orecrute banoko, tomoni bango boye, est ce que eza te soki ozongi mikili, mouvement ekokufa to ndenge? Parce que babike on dirait mikili ezalaka cimetière ya baartiste. Est ce que toyebi te? Est ce que banosala bakwenda vutuka to ndenge? Nakendaki, nazongi, tosala kaka. Nakei, nazongi, tosala kaka. C'est-à-dire toye na makambo, topesa nde makambo. Donc bajaloux baza batika biso mwa un peu de temps quoi. C'est-à-dire toye na mopepe ya sika yango moi lelo. Petit Kofi aye, Petit Kofi aye na baza mbote susu. Napesi Marko mbote, Marko mbote na Mont Fleury, nayebiki aotalanga quoi. Obike ndenge osola boye, babi musique ekomi na bakan, saki yo mikolo ekomi na kan vera moto nde. Te, nga naza na ka ya motu te. Nga nalandaka musique ya boy. Omoni bavera matelo mona oyebisa yo baza baicône na musique ya mboka oyo. Tokonéglige bavie wana te. Bavie wana, soki ozoboya bango, ozala maudit. Oh. Moye bato tu baboya Verambo, bakata lai so na bafeti na bango bayoka musique ya Kofi te, bakata lai so bana na bango bayoka musique ya Kofi te, bakata lai soki bayebi niveau Kofi aza te. Mais Kofi aza icône. Mais ere olobi bongo deya, ça tombe bien parce que toshite male male. Mais ngai nalingi sikoyo natuna yo boye: tolandaki intervention ya Junior Mpiana, mwana JB Mpiana, batunaki, balakisaki photo ya Kofi Olomide, abiki ayebi Kofi te, ayebi Kofi te. Sikoyo neti yo ataki artiste, koyobi Kofi Olomide aza icône, mais Junior Mpiana abiki ayebi Kofi te. Ese Kofi akoyeba Junior, mais Junior mpe naza na raison ayeba Kofi Olomide. Ayebi Kofi te. So oyebi Fally Ipupa, faut yeba Kofi Olomide, parce que moto asali Fally, c'est Kofi Olomide. Moto afaçonné Fally, c'est Kofi Olomide. Moto amema Fally poto, c'est Kofi Olomide. Moto asala abetisa Fally baconcert ya kitoko ya danger, c'est Kofi Olomide. Moto asala Fally bayeba. Et puis lelo nayebi so bango babiru tu baka pembe na Fally wana, baza bato bazalaki bato ya Verambo, bazalaka mpe entouré na Verambo. Mais yebi mokili yango ndenge ekendaka kaka yango, bakisalaki bamema makambo yango na bandenge wana. Mais Kofi aza icône ya musique ya mboka, tokobosana te. Mosu toperdre bato kwa bakofi na bamboka oyo lomata lai, omona musique na biso ya défaut, musique pene esala siu. Je jure, tokanga date ya lelo oyo Deshabo, l'homme imicaragua, l'homme de Etoko azoloba. Donc jour tokoperdre bato ko bakofi Olomide, omona ke musique na biso ekolala. Toperda bato ebele, musique elala te. Musique eza toujours na top po baicône ko bakofi Olomide baza. Napesi Ferre Gola, le padre, Jésus de Nias Nikaboronina. Namoni bave nanga ba G Solo. Adji Solo, je te salue depuis quelque part, Adji Solo. D'amour, toujours. Là, c'est des Chabo, Glory Chalanga, là, Nicaragua. Babi Mikolo, Pentacle, ça là. Pentacle, ça. Parce que ngana tuno, parce que to chuté. Est-ce que yebi ke ndule po bete sengaka labo, yo po signer labo? Mais nga zamta Pentacle. Mais nga zamta Pentacle. Bo Pentacle babo yango. Ya wapi? Nga. Ah, mais nga na puyaka. Wapi? Te, na loba te po balandanga bango pa ke puye, non? Biloko oloba yango, biloko oloba, biloko gigola ya kufela yango ya pe sona, mon frère. Aza pentacle ya mabe te, ya kindoki te, ya sali te. Omoi bagigola, bapentacle na bango ezalaki mpe ya ye. Que son âme repose en paix. Aza mowei, nakotanga nkombo ne te. Wana mutu na nga gigola, moto tofanda esika moyebisanga ayoka na moto mabe. Natuni mpo ya nini omoi nyonso na bino abetoli sola Ferre Gola. Namoni tuninga mambo ya le padre te. Le padre azwanga na ndako, nayemba liboso ya porte ne boye, nazolela. Alongwana na palin, nasala effort mpo naluka bake etikanga pa le padre. Nazwa tanto wana l'époque, le padre ayokanga na palin, ayesanga nayoki yo oza grand chanteur oyo aboya yo seka na balaba ye na kati. Napesi ve nanga zaponda bambote ya tro, namona ve nanga kala, nayebika epesa azali oyo atala émission oyo. Nga nayemba na balabala, j'ai dit de niance na palin. Ata na vitre, ve eza ponda bimi. Ah, petit nanga, vraiment oyemba kitoko, mais président alali ko. Ah, ngabi, ah, ve nanga naluka te, naluka nde président Ferre Gola. Départ daba akitaki wana, akeni baparcours, ozonga, nazelaki kaka mpo nazalaki na souci ya koyemba, po mo baFerre Gola baza bagrand chanteur. Ferre Gola aza grand chanteur na ndenge osakana te. Bafere nini esimbaki te pembe na Ferre Gola? Pembe na Ferre Gola, pembe na Ferre Gola esimba mpo Ferre abengana nga te. Yo moko nde. Président Ferre atikala kobengana nga te. Akomponaka pecho wana, ayaka ne esu te, mpo na kompona ke ntango oyo ata na nga fo napesamaka yango, napesama yo mo oyiloba etoko toka bapar hasard, bapito pale, bachéri koko nga na batitre ebele. Mais yebika nde ezalaka moto ayaka malemi malemi. Oyo sikoyo eza temps na nga déjà bo don na ye. Oye déjà, parce que tochite na yo déjà. Ndango déjà boye tona na biloko dide ya biloko ya ndango déjà bo, ndango déjà boye tona na biloko dide ya naboka père chéri koko toleka, elle est belle. Ah, vraiment, beta danse onako toke obina te. Ah, vraiment, donc. Merci beaucoup. Mais par rapport à musique nde lelo komotambola, bafeaturing banini kochange, mo nayebi te, est ce que déjà boto nomona kaka na rumba obe tomoni mpe na bafeaturing ya bagenre mosusu? Te, na banzembo na barépertoire nango oyoka, nabetaka barumba te. Nakenda banzela mosusu na ndeti chéri ko nayembi ya rumba te, ye moki nzela, donc na devia banzela. Mais mpo na bafeaturing, bazelaka te bazwa bafeaturing, mpo ntongo nazonga Europe, napesi Gezi Maweta Gara Bina na bambote ya trop, Boyka Mashi, namoni bapeti nanga ba ML Cos pembeni na ye kua wana, bapeti nanga mabele. Donc première featuring na osala fona sana ndeko nanga, collègue ya mabele, bagesi Mawete. Après kolonga wana, koluka nakosa mpe featuring na Jésus de Nuance ya Ferre Gola, le padre. Na le padre. Ouais, na le padre. Ya solo. Na le padre, na Ferre Gola. Seke wanga lelo, malgré tout tochite soki wana ngambo wana. Te, naka na ngambo wana te, mais oza na ngambo wana. Mama kitoko, mais faut kondima ye soki moto asama moto. Na ndeko na nga tempo, oseke oza na ngambo wana, ewanganaki pamba. Mosusu aza na kasi ya koyemba te, mais Ferre Gola ata aza na kasi ya akoyemba. Moni sikoyo ondimi nga ngambo wana. Ah, vraiment, de lomata napesi ya Willi na Mbinza, mokonzi dunia na bande suka, mbote ya trop. Oyo eza mabele, oyo eza mabele. Nabika toza na bacible rouge, baza bajeune oyo baosoutenir ngai, Makondele azali, De Gaulle azali ana succès ya mabe. De Gaulle, oh, omona te na mission internet kaka De Gaulle, De Gaulle peti wana na succès. Nzembo moko tobisakala te awa, titre nango eza Kitunga, sadi boyiba te kua, mpo deja baka moto batitre bakoyoka, bachanteur bakoyoka, bandeko baa pembeni na ngai nde topesi makambo kua. Parce que merci beaucoup, bato baretenir nini na passage na yo lelo? Avant totikelo mpe micro, opanza na bandeko oza na bango, bato baretenir nini? Est ce que oza na producteur? Est ce que mpona kozwa neti osenga bandule, soki baconcert, nayebi te, so tokosala ndeni mpo bato bacontacte? Parce que faut pesa numéro ya contact. Est ce que bureau eza déjà ou comment? Mpo na numéro ya contact eza mwa genre, parce que bato balandanga na Instagram, Facebook, TikTok, Decha Brochalanga. Donc bakozwa ngai message, numéro mpe ezalaka déjà wana, bakozwa ngai. Mais tonote kaka na miso déjà baza toujours na concentration, tokoconcentre etoko ezwaki te ebele ya kotongama na miso, etongami, bato bakomi daya kolala. Donc tomesana vraiment kolala na etoko. Donc c'est un peu ça quoi. Et à part ça, lieu na biso ya répétition kala te tokopesa yango partout na batélévision nyonso, même na internet, bato bakoyeba mpesi torépété, mpo bafanatique basepela biso, balanda biso, bayoka biso. Omoni ti ye Robi Ngele, Robino, jeune moyo douce, jeune moyo taka boga taka bain. Ali maboko mpona Robi Ngele. Ayeka chanteur simple. Chanteur. Chanteur simple. Sikoyo loka. Elo mwa sepela pane mpo azalaka douce, alobaka trop te, asalaka mosala. Soki oyoki asala mwa eloko moko, bayoka. Asala. Nakoma kotambola sans identité, po bebe nalingaki lelo abwakisi ngai yo. Bozoba nasalaki kosala tolérance elekaki ngai, yango babengaka ngai yuma ngai ye. Merci beaucoup. Nga azalaka nga te, nga na mission na papa moko, c'est-à-dire naofula bandeko na ngai, nalinga vraiment nabima nga moko te, faut tonage mpena ensemble na bamasa na ngai, tokoyoka mpe kobisa, c'est-à-dire beta eloko moko, asala mwa vocal moko oyo ye moko bayoka. Bakobengo na gauche. Na gauche. Yezotala na droite, elakisi te te te. Oh, l'amour est innocent, innocent, innocent nde mowei ye, innocent vraiment na love azalaka te. Nabika Chapelle gauche, Mokaro Benson na Montréal, Robi Star, c'est lui, hein? Robi Star, Lionel Coco na Liège. Donc esili emakondele, c'est-à-dire beta mo eloko. Makondele moto alekaka o. Makondele moto aleki nga na d Kusanako Makondele. Na Congo mobimba moto aleki nga deuxième fois aza ye, mais nga sikoyo naza champion na maître na ye, maître na ye, maître na ye, moto aleki bato nyonso na ba deuxième fois, mpo nga moto atiki na héritage eza question na réponse mpe eza Pepe Kale. Donc yamoni mwana ne moko soki azwaki baoyo eza kati na nga oyo nani aza pa ndeko na biso Fabricas, nani apa masa na nga Fabricas, fils Yampania. Natala mo elombo apubliaki na TV, akoyemba te, mais Akokoyemba te ndenge? Akoyemba te, ayeboyemba te bo bafana yembo. Bana na maestro ayeboyemba te. Ese ya kosala eloko, babiloko na osala ya kosala ngo. Tavana na maestro. Ya kosala mambongo na osala. Casino de Paris kobeta na orchestre. Mais biso mpe kala te, tokoke, tokokende, tokoke, tokokende, mais eza nzela yo mwa te. Patrick Bekam na mission poto, napesi ye mbote. Patrick Bekam aza mwa mabele na kotuta bordi te, faut pas kozala nga quoi. Namoni bamasa nanga bapelitie mboma baza pembeni wana, toujours tosoutenir Patrick Bekam. En tout cas, c'est un frère, asa musique ne bien. En tout cas, nalandaka ye kitoko ya trop, on est ensemble. Ok, merci beaucoup. Nayebi te, tosika siko chanteur asa mpe solo voko na ye. Bayeko Makondele. Ata lelo naleli Sandra Amba, yoka ngai. Ata na pleure, leader de Chabra, yoka ngai. Acha wala wali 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 wa oh. Acha wala wali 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 wa oh. Tika balei loso, balia loso na bango batetela. Tika babeti ndule, babeta ndule na bango bamusicien. Donc merci beaucoup, je pense que ça n'est fini. Devoir oyo naotika oyo, nayebi ke bachanteur nyonso oyo tozwi Fabrigas, tozwi Bina File, tozwi Ibrator, tozwi bango, natangi koma bango na publicité, nalasa bango ke ngai naza maître na bango. Oya maître ya Ibrator. Boyebo te, boyemba. Ah, ebala loyembo ata yo moko. Tikokosa makambo. Tika ndenge nini Ibrator aza ebala loyembo, bato bayebi, bandima ye déjà. Bakotimbola na kati ya libulu mpo bakunda ngai. Oki couleur oyo na nyonso, mpo akopie couleur na nyonso, fo asala 28 ans na kati ya zamba, apanzaka voi nako na ese nakosi sadi maboko mpo na dina boyela kwa. Merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini. C'était là de Chabron. Voilà. Nayebi ke na yende te développer. Je dis un grand merci na moni en assistance. Ya confrère na nga Dieu merci Mupanga depuis quelque part na moni wana lelo na mabele wa. Nayebi te siko par rapport à bambote na bato balandi yo, et puis soki oza na message ya soki oko s'adresser na bato tout balandi yo. Ah, vraiment, bato ba ebele. Bato ba vraiment ebele. Maman Sandra A Amba. Maman Sandra A Amba. Direko et mère chef. C'est-à-dire moto asali ke lelo omona bajeune ya propre boye, taka bajeune ya mère chef madame. Mais kape te, tokomata ntango mosusu, tokomata na lomata, mais vraiment nayebi ke yo koboya so tomata, tokomata te, lomata alomata fo tomata ko. Logique. Yo aka ndeko na nga, totili oyo toyebi na kopesa bambote na ve na nga Vincent Wikele wana aza yaya, nabosani te Jansi Mayasi Force ya Italia, ve na nga Sandra Kazadi, Lionel Kokolo na Liège, Benny Kilisha, ma fille Gloria, Christophe Tressard. Donc wana bana na nga, nalelaka bino ya trop. Papa bino alingaka bino mingi quoi. Je vous aime trop, je vous aime beaucoup. Bah, gros bisous à vous. Donc je suis là, bientôt là, tozana bino quoi. En tout cas, il y a rien à dire. Et puis napesaka eloko moko, mbote ya mutu moko. Ingénieur Bassomo, président a dit lui. Donc il y a rien à dire quoi. Nga napesa bato bambote, bato basoutenaka nga. So soutenaka nga te, na opesa mbote te. Osoutenaka nga te, na opesa mbote te. Omoni nga nzela, leka leka ngai. C'est-à-dire maboko mpo na nga quoi. Mpo na koloba makambo eza toujours na nzela. Mais bato ba retenir na miso de Chabro akangi mboka. Bakota na YouTube. Na ba YouTube, babeta de Chabro etoko et de Chabro Chalanga etoko, baomona makambo tu eza toujours temps normal. Nayebi ke bavi nanga bagensi maesi force etala, bakoti da makambo oyo, makambo ekotoko ekopela kua, bajogo aberi bakotokisa makambo kua. Mais toa mpe na badanseuse na biso baza mikolo, tobimisi bango, bavrai chéri, bavrai bebe, bana succès, bana top mikolo. Mais ndenge bazala, mais malgré tout mwa baembouteillage na nzela nde epesi mwa kokoso, mais tokoleka na bango, bomona bango. Merci beaucoup, nayebi vraiment tokomi na suka. Je dis un grand merci na bandeko tout balandi biso ndenge tolobaka. Vous s'abonner massivement à vos likes, vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Un grand merci aussi à mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre, ya Jojongo Naimen, patron éternel, à lâchement directement mon petit gloire, Moulé Malé Sniper, pourquoi pas aussi à maître Carole Chaminga, le jeune du barreau, je te salue depuis quelque part. Bah, tout balingaka Dielo Mata, ndenge tolobaka da to recommander bino bokende na YouTube, bobeta mpenza Decha Brochalanga. Donc bomona ba chanson ebele wana, bo télécharger, boyoka, bo comprendre mpenza niveau ni artiste apanzaka. Soit wana besoin contact na ye, bobenga mpe biso na numéro wana, topesa bino contact na ye ndenge ezalaka. Nayebi te, totika sikoyo micro mpa ba artiste oyo aza na mwa deux personnes, apesi mbote. Tobetana maboko mpona Kofi Olomide, grand mopao mokonzi. Donc c'est-à-dire koni ya musique na biso ya mboka, toza ba prière mpona ye makasi, mpo bitumba eleki makasi, mais bakoka te. Aloba déjà song ya mbeli babetaka likofi te, quoi. On est ensemble. Sikoyo yo panza te, nga natikeli micro, opesa ba artiste, bapesa ata mwa deux personnes bambote, parce que to clôturer. Dielo Mata, nayebi ke partout dans le monde bamoni déjà bo basepeli. Donc mingi oloba eza te. Est ce que déjà yaya esi ekomela yo? Est ce que déjà yaya esi ekomela yo? Alembwenge ameli supu te, alembwenge ameli supu te. Est ce que déjà yaya esi ekomela yo? Oh. Mbisi abosanaka pambuti ata na molili, eh. Pourquoi basali ba sacrifice nasalaki na bolingono? Jardine sokaloni ndunda kobuka ndunda, nga naloni bolingo nabuki déception yalosalanga e fisto manisa. Est-ce que déjà esekomela yo, Zuma Manisa e esekomela yo, yada yo miji ya Papi Chimbulu, honorable Pati Kafka Futi? Donc nayebi ke wana honorable na biso, c'est-à-dire biso nyonso nsima na ye, quoi. Po tatu nakozala ingrat te, po bambote po ba artiste na ngai esala mwa bien. Ouais, Gypsy Luyonga R9, motema mama Joanna, mama Sandra Amba na Belgique, na peso mbote mama mosika mpasi ozali. Nabosani te Pado Luyonga na Jobu, Jordani Munzila, Lina Munzila, maître chapeau gauche Mukara Benjom na Montréal, na peso bambote belle place ozali. Merci. Ouais, Dina Boyela Evoloko ya oyo yango wana. Dina Boyela, oyoki dédicace na Noali Salumu na musika, Yannick Manissa na musika. Merci à vous autant. Américain te poche na biso. Ouais, champion Mayogan, babi kombo 2024. Donc yenda kangi bango tu awa na kata changu. Masina Petro Congo, donc chef tempo, chef tempo. Tozali quoi, on est ensemble. Ouais, ça c'est Robbie Star, chanteur de charme. Na mesana koloba trop te, nalingi kaka nayemba. Bwaka libanga po déjà toyembaki, sala mwa dédicace. Napesi mbote pa José Bainda Mateka na Teke mo papa. Napesi su mbote pa mama Miriam Lupetu, moto asala nga na zala. Napesi su mbote pa Don Dasi Makiadi, prêtre de prêtre na kati ya Petro Congo, mutakani kwati kwa. Nabosani te na mosika cible rouge, ndeko na ngai. Nabosani te na mosika kuna. Na mosika kuna ndenge ezalaka kaka banini. Deja bazolela mama na ye, mama deja bazolela mama na ye, mama deja bazolela mama na ye, deja bazolela, deja bazolela.